Ok, non, ma belle. Tozo tala yo to yebi oza marié. Mo lo ba keso ba tikeli yo moins 500 kara. O sepelisa ye. Paye mo pe na suka o sengo merci so pas na mbongo apesi yo. O banga pe toza marié. Et kozo ba problème téléphone. C'est-à-dire que toza na mama qui marié ti toi na gay. C'est-à-dire que eza mambu ya gay. Eza façon ya koloba ke 100 kara de compta yo 4 fois. Basi baboya ko. C'est quoi bien tenacé. Boyo buleka na sem super comportement. Oh mama 4 ata yo moko 4 et mitalakati ba mo oh faut talaka bien noko faut sentir que noko asola bien tenacé ya ngana na ebise ke pona la kise ke ngana mobali ya solo po yeni ana na fonga ba na sima oh botala forme mo mobali wana te oh bango baganga ki bazaka très populaire apostila ka bimata député ata na commune ki mbantseke to mona nani abima Junior abima beta bango nyonso onga populaire sia ya wapi na mboko ya bino ba photo oti na komina place ota o kanisa na changu pana bango za wapi che bango na changu wala chana banda na kimbanza ka kasa kuna yo shini populaire ba yo oze le côté pona ko sa ka le côté we rason azala le côté yango ba photo ka été Zakari babaso mwana lukunga somba pale na kitambo ba voter massivement na lukunga. On comprend? Ouais la pena chali baya bo zéro. Quoi yo phénomène. Phénomène te biso to sala phénomène. Oh, faire l'équipe bango tout na koyemba. Yebite na maison mère depuis faire longwa maison mère kufa. Yebsa na maison mère net chanteur ni azakuna. Yemona yebi na koyemba te. Yemona. Ouais bako, boyeba yemba. Moi écoute bien. Oka ba chanson mona 13 ans. Maman muta bongsa ngo fere. Ye mo le la ye ayebi. Muta mega ko sauver mon keta ngatikala za héritier. Héritier pa kei. Donc hotel bina bo mbula na mbula. Eloko ezati ao. Tokoza na bango bongo match ya likolo. Mbate zali. Toko banga mutu te. Po ya turo ta na oya. Omoni so oye ya turo. Wera penande na ko taye kitoko. Pona biloko pena aso na bimiso oyo. Bino bozaka na lingala to finir lokola fufu. Siko lingo taye lisusu. Oh. Faut pemisa mutu. Photo lo barandengo na tanga opemisa mutu na yo na te. Abende matoite. Ngana ko kamula pena na pince. Na maboko sute pince pena. To kamuli pena. Omone loko na beti yo. Likama bangulo yo. Ndenga zawana wera bandu pese su visa te tozana binwa kangela baninga masolo oh kasi te bango ba ofinga biso ngana lobika pekisa e po wana za ka premier épisode nana mususu na kubimisa héritier mfuki pekisa ka yango de bo maka moto déjà manga mfuki ko pekisa ngate héritier mfuki ko pekisa ngate yango moninga na zo yebisa déjà na de la forêt apenda batu na ima to aleki na ba émission alors que oui il est comme ça ou est millionnaire voilà au comprendre tant que lobby lobby il est ça la sous zacle ça d'école au moins ce que muta obi mazo bezayi abanda ko finga faire banda tongo faire alongo na maison mais faire atala répondre était yemo ami mona ka bimazoba mais faire za muta lobaka te biso to lobaka fingi zakari biso to finga président na bino ouais zacle la bana ebele ba teti mabe biso to za ba jara ba toza ba jar te ko net o tangela ngoma musicien wezake oh voici ma main droite ouverte yo ke tombe la gauche muta ba zamba bongo o cultiver la haine et non la paix ba artiste adengo na bongo ba ba zamba ya kosakana te lelo neza boye ba komo boya ko pese visa pour ngulu amemi na poto ça pas le problème oh akomo conseiller ba fali abatu o fali muta koti ya sala nini ke ba pese visa te Mundela comprendre que niveau zo me mangulu. Palado madame palado monsieur. Atanta banakati azate. Donc azo me mangulu makasi. Yanga ya turo même 10 babo pesa. Tabu na ba fabrica ça bon. Fabrica ko ta me ngulu te ba musicien de ba okima. To kata ça ba musicien de ba okima. Mais oya weza ke bangulu nde ba kima. C'est-à-dire à quoi même na ba pasteur na tche teinture koto ya jaune.
so babi obutali mna ko pasta na so bina pena dongo aso balola luketu ale musenzi ya Sankara de Kunta na mwana wana wo ana choba choko wana pede mo balala la wana masoko oh na ba ngai ne sina yebisa bango na miaka quand même ça déjà bango na loba na bango ke turo to za prenan to skena na justice to samba c'est-à-dire ba comprendre na peke tana bango pe ko musila tant bango ba lobaka pona ba zaiko ba kotaka duti na zaiko concert wana rata ezali ba image ezali e iki se image bango ba boyaka ba vie tour na bango bandi mapeke bango ba siliti so akufinde asili mutu azana nu vivable basili atayo bango tango bandolo bana ba vie na bango ba ibete ke komela pe bango sikaba moi ba lobe lingala fasi basisi bino oh bon ngana nanga wanga nyongo ni mutasisi biso azate lingala fasi nde impact nango sila mo bilo ndimi na bino c'est-à-dire na ibandeli nde to zalaki na siko to ndenge mote mais du moins to tikali ka lingala facile original biso nde mto boti bango nyonso pourquoi pas bango bakondima oke oui biso pe to koli sikso to ndana ngo eza bongo te bakisio basimbaki liboso lelo bazana ngote ba doser po bana fu bakola otama ngo lia pe bana batu bazo lekisa batu na banenga ba systématique solo bo pese big na kaiti Sankara et comme ma biki na kaye ah loro te info rien pour la relaxer ki info rien bo pese big na kaya koma phrase ga makambo ya lo bana munoko na yi akoma on a papier na lingala kaka même po biso tout lo ba lingala akoma on kana lingala français te comprendre nde ba yeba bato maye les places wana boloke na lela MBK TV na monoko nini bolo na leli MBK shana malamu hoyo tala bango bajaloué bazobanga banga MBK eninga na gate Mubenga yo osa danger mutaleki yo azate muto pa oya leka yo aozalate Patrick Mubenga na bouche le véritable de Bandale Manger Congo d'éducation pour tous Mubenga oh ya Pichu Madofa oh yeah MBK TV officiel mais suivez l'émission. Ouais, mbote na bana nyonso tu ya MBK TV officiel balobi chaîne na bato ya boss Patrick Mubenga de bouche mobala mbiji na ozali ingratité d'ailleurs caméra nazo saluer bongo Frida Ouz papa na Kena papa na Clarisse to bosanité Montréal Colbis muto alamba biso Gilles Colbis bambote no koto zali to bosanité bambote to fandi c'est pas héritier vous qui la crèche balobi motema après d'interrogation papa moté malamu Mabela Goma na pesi ba ebanga mbote lokola taille sentima koto zali babi fondation toujours likolo to yambeli bino moko DG Manda o bazali ba yaya na biso na musala bango batu ba encadrer ka biso so mo lelo 16 pisa za ka boza grâce na bango ba encadrer biso na batoli na wana ba concert na bango to zui po to betane masolo o no surtout ezoleka citoile o tozo yoka to lingi to soala na dans temps moni e boyebi to ko soala ni to parler na union surtout o boko découvrir biso na bino to za awa. Bonsoir DG Manda. Bonsoir maman. Bonisa. Kimia. Oui, n'est-ce ouais, na kandate. OK. Naka seko za na kanda bo moi nzamba za na kanda te. DG Manda. OK, to betana ma solongo na musique lelo to moni ba ndeko ya wenge musique ndenge basangani. Bazo sala disque moko. Mais to komi ko yoka to sepele nde basangana ipo eloko to lukango déjà ça fait longtemps to zwango te ndenge zwami boye to zaki nango esengo mais to ko yoka lisusu ndenge zabongo bazo sala kaka deux chansons. Eza ya wera na jibe piana. Ozomona teke mabemo déjà roya na sima wana. Bon. Ya pe ko sangana bango kaka basangana na bango pe kaka. Ya pe mabede. Mais bo sangani bo zaki bino dete. Bongo siko ba le makaba ba dide masela ba ko tsanze mbote ba yeka pona accompagner ka wera na jibe. Fo ye batina bon. Et cause la pe ba close. Ndenge ba solo laki. Po ya liboso. Ezaka tam so ba contacter ki Ale Makaba ou bien nani batu mususu wana mais
bango bapesi condition habité soko solina na jibe na wera biso tozana biso donc bakoye pe retrouver un problème était batika ke jiba tia nzembo wera tia nzembo donc ils en ba yokani peut-être la sens à bongo peut-être au cause à peine à raison la sens à bongo mais comment on a le bande qu'on a biso ba ki au prester na Dubaï to mona ki ke ambassadeur son excellence Kofi Olomide o azwaki passeport diplomatique lelo akete akiko procéder atikalaki o kolobanini. Non, bon. En réalité, on a une idée pénatée à sa place parce que l'organisation c'est la présidence. Dans le ministère, il y a industrie. Parce que les équipes ont une exposition par rapport à la richesse au biso de Zanamo. Il y a un ministre Belé Bazalaï, il y a tourisme, il y a cadre de route, il y image, il y a un malam. Pour mboka na biso image c'était comme un ndenga ke biso toza capital ya viol ba guerre ezaliao or expo wana elinga kolakisa eza pona ko benda ba partenaire bato ba roya ko investir ba investisseur ba ya ba yebisa bango ke oui awa so ye na mboka na biso kuta biloko boyo ya qualité donc ozo présenter richesse au bino bozana na mboka na bino boteka mboka na image mususu puis investisseur baya ko construire na mboka na bino mais pona ko lobaka ya Kofi Olomide na yebité pourquoi ba benga Kofi Olomide et pourquoi ba ponaki JB pourquoi ba ponaki Gims pourquoi ba ponaki Viena Zaiko viage ça pourquoi ba Inos Bidon naza vraiment na idée té ezaka problème organisation peut-être cause à la peine à moment où balinga ba benga Kofi azaki concentré azo préparer tam so loko à cause en attente ou bien nous autres ezaki bien donc wana naza pena na précision te opesa na précision te opesa le temps de moni ba kego te ka ki tire na biso kuna beaucoup mingi ezaki ba spectacle mais na monde de spectacle biso na kinto ebi wa se kwa za makasi na spectacle bon kuna ezaki beaucoup plus spectacle ezaki culture kolakisaka ke rumba donc rumba congolaise kolakisa rumba musique na biso ndenge donc côté ka nyonso ya biso c'est-à-dire ba richesse autoza nango na musique autoza nango lokwa ba zaiko côté ba seben côté ba nini jibem piano chant bo mona ndenga yembaki ba games ba olakisa ka culture congolaise ba inosbi pona olakisa niveau ya musique na biso côté kango pe libanda na ba degré mususu balati boye en tout cas bo comprendre toi na RDC donc il bat tout ya SNL en tout cas bon me ko bongisa musala na bino mukie courant mu te déranger ki biso le bitongo kati to bi moi to ça les a souté et en to continuer mission na biso lelo to landi chef tina boulot le bité bozela to sala dans to zo sala en tout cas DG bonjour pour to kutani lisusu bonjour maman lobi to sukaki côté na to sukaki to moni honorable Zakari Bababaswe a lobby que non public bato ba que non beta na Dubaï public yana to ya ki ba no zena ka ba ezero ka musicien moko maître Gims okolobani pona bato amona iba image c'est-à-dire que tant ba lo ba public yana ya public congolaise de o ezayi wana ba otali bo mupiku wa mindele nde bazaki wana o ba uti ba payer belé o ezaki ba yi ba artiste na biso te ba artiste na biso o ezaki baza basali combien de temps o ezaki baza coffre ba beta musique te ba obimisa album te nana wa yeba bino na cadre bon na cadre wana mais bimi loko andeti akitisi su bandeko na ye o bakende ko proster kuna neti nani bandeko ne babete kuna to bete kuna ebite ba inos bi babetaki jibe mpia na betaki inos bi déjà beta abeta libanda bo mona déjà nezana so tali événement de salamaki inos bi bini saibatu ba bini pena sele ke le basali cercle wana ezai ba congolais donc c'est ça bon tolito yeba sikoyo to kotaka na masolongo mbala moko problème ni ezoleka entre Viena biso Zakari na Weranson. Le problème est zati. Mais le problème est que Sankara de Kunta bazo tinde ba wera po afinga Zakli. Oza sir. Ngam na olobati.
soki eza sire te ye wera odementir yango atinda mutu badementir yango ke wi Sankara de Kunta batindi ye te mpo na yoki ke il paraîtrait katan tosalaki émission wana il paraîtrait kakola alekaki alobi ke wi Sankara de Kunta baotindi ti batindi mpe nani ti sikoyo finalement Sankara de Kunta aofinga Zakle po aza nani po awa ntango azofinga bakonzi wana tu baotala ye mais réponse to application ya Zakari ntango akoaffiche ndeko mabe mais ntango yo osala makambo ne nyonso moto aoloba aza te nde place nga na omona mabe yango na vomie tobeba na kaka ndenge Sankara de Kunta aza kofinga na kombo ya Weranson biso pe tofinga nanu wera na kombo ya Zakari mais Zakle mutalobi abia fabuka wera nde ba fabuka fufu na mabu elengi nango pe yango wana te aloba so eza lokuta mais vous Zakara pas lobi vient na so Zakle azali produit fabriqué par ye na ndeni ayebi na koloba ye abi nduse eloko mama monte bilo mususu mutali bomba so akomoloba makambo eza na sens te première fois les gars na TV c'est Zakari mutalekisi alors les gars sont na maloba ndeni mutane zoba bon tout na soit niveau ni d'étude na ye école primaire ou pour kombo ne kuta ebo komanguti solo bo pese big na kaiti Sankara eko mama big na kaye loko te info rien pona ko laksa ka info rien bo pese big na kaya koma phrase ga makambo ya oloba na munoko na ye akoma ona papier na lingala kaka même po biso tout oloba lingala akoma on kana lingala français te comprendre nde ba bato maye les places wana DG ok non mabe tozotala yo toyebi oza marié mo oloba keso batikeli yo mwasi Sankara osepelisa ye peye mo pe na suka osengo merci so baza na mbongo apesi yo obanga pe toza marié ekozo ba problème te na fona c'est-à-dire que toza na makambo ki marié te to na guerre c'est-à-dire que eza makambo ya guerre eza façon ya koloba ke Sankara de Kunta yo 4 fois basi baboya ko c'est quoi bien te na se boyo buleka na se mso pe comportement mama 4 ata yo moko 4 emitalakati faut talaka bien noko faut sentir que noko asolaka bien te na se yango na yebise ke pona lakise ke ngana mobali ya solo po yeni azana fonga ba na sima bo talaka forme mo mobali wana te mobali na nini e bor bine konda pino sentime ke dodido dodido bor bina dodido do seke deshe mando yo koto kuna masolo da ye pena etolo mo efandi etolo mo pena mobali pena donc senti ke momia ye asepela oki gu apesinga na mbongo abite papa musasali kitoko mais sœur balingo yoka boye te tiko lo baboye ko ba yo benga pa pamba déjà marié bo benga été mais on profiter ka numéro po be tolo mo lali awa te na besoin numéro te na sa publicité na ngoti mais ça ka pona ko lakisa ke mobali ndala lali awa wo mutu so abali 4 fois faut tale bien soit bakanga ndoki moi ça mona ba musique na ndaku mususu ekomi 4 fois ko mabe faut tala ke mobali a bien te na se faut ba réparer kitoko so moi mbala nde ngwana ya oswana na ngai afinga Zakari ta Sankara de Kunta ngai nesi na promettre oke ngana obeto kaka o mato na obeto kaka to kuta na yo omoni ba gero ekosila na ngo mais yo ngana obeto kaka mais pas promettre okuna pa wilika yemeke na so ba yebiso so bokuta na obeta yo ko luaka terrain mo bokuta na pake nini na pake nini caméra ya MV wana ozo contrôle technique tant ba beta mudumda sa caméra za la téléphone de sa wana boyem si sera to kuta na ka personne na stade de martyr ngo bino bo bandana no avana wenge ya na ko beta na nzoto ni na zana ngo na nzoto ni po ya bundela wenge ta bundela wega abundela wenge ta yogi jiba leki ya oloba abundela wenge ta abundela wega po so to lobi wenge bango nyonso basila na okina ba manda chante ba okota musicien moko ya sans impact offert à leki ya bandati kingasani na makolo no ba manda chante okoti suna manda te na yoki ya awa rekat yoko regarder Zakari yo manda chante
Oh, batikelo orchestre batata moko kana mte. Hein? Tu habites so vient na bisa tikelo yombo ou bien nini? Pas orchestre no mongo na no kokango te. Orchestre vient na biso o kute salama o ezali ke na kitata na ye. So abeti bo ba vie ba ye. Mi ayo de pom donc yombo na yombo. Yo so beti so concert na to fele. Na oya. Oh, to ça ba jete ko manda chanta tepe na concert o fela na ngoya. Tout le monde ma solo ya solo donc au bandina ba manda chante basila mutaleki bango tout na succès se faire ah moi là tuka wenge maleki bango tout ah wana ka wenge na bango tout na longoli mututi akasi ngaka c'est soko lobeka na ba musicien ngo ba ah mais fallait ba numéro 1 otiki e wapi tiens na lobby to beta masola clan wenge on comprendre to beta masola wenge c'est-à-dire que faire aleki bango tout na ko yemba na ko bina na makambo na succès ye aleki bango tout donc va faire na nie nde bazawana nde basila na bango ba fanda na nie po wera bimisi so eloko nini sans impact protéger base oh na banga nini wera se loko te eloko na mystique protéger base na koloba ngo protéger ko ayebisa bambwa na yena ba zoba na ye ba protéger base bato liboso ponga na banga mutu te sina yebisa ibango na mona ki olobi méchant danger obi ka fo beauté trésor limi na lingana beta ye po yangana longo na lo bate yaki no pesa nde sango ke moi mobala na biso okasaneti ke ba G état de droit oh italio elingo lo bani makale za te état de droit tango ya zo leka na teva lobby c'est état de droit te babunisi betio hein ye ba na ko loba pesa ngali ko fe bima poto ye bana ke to amibali asa 9 mois libuma mama na bango ngape na sa 9 mois to contrôler neka makofi et ça appelle likambo yango na masolo po we na sonde ngana donc sans impact banda atiki ngasani na kidiaba ameki machine oyo ya kozana match amona kiti azani ka atikali ka bongo azali na alena match nga amona azani ka bongo kaka balande ete wera oya tangu wana wera bimia avandi ka boyi on dirait bino donc au centre bino kende batie tufi awa batie tufi banzinzi ba ebele ya kosakana ti mais lelo wera ta leki ayi wera yewana c'est bon c'est-à-dire ba comprendre un peu que tant na bango pe ko musila tant bango ba lobaka pona ba zaiko ba kotaka duti na zaiko concert wana rata ezali ba image ezali iki c'est image bango ba boyaka ba vie tour na bango bandi mapeke bango ba siliti so akufinda asili mutu azana nu vivable basili atayo bango tango bandolo bana ba vie na bango ba iba teke komela pe bango kasika moi ba lobe olingala fasi basisi bino oh bon ngana nanga wanga nyongo mutasisi biso azate lingala fasi nde impact nango sila bilo bondimi na bino c'est-à-dire na ibandeli nde tozalaki na siko to ndenge mote mais du moins to tikali ka lingala facile original biso nde mto boti bango nyonso pourquoi pas bango bakondima oke oui biso pe to koli sikso to ndana nango eza bongo te bakisio basimbaki liboso lelo bazana ngote ba doser po bana fu bakola potamo ngo lia pe bana batu bazo lekisa batu na banenga ba systématique siko tamso lo bate makamwana to mo doser to mo kola pourquoi pas bandimango que oui Nicole wenge na minute sans impact on dit monte pour ani allez musenzi ya sankara de kunta na mwana na wo ana choba choko wana pede mo balala la ona masoko oh na ba ngai ne sina yebisa bango na miaka ça même ça déjà bango na loba na bango ke turo to za prenan to skena na justice to samba po moni makamo ya moto memango biso to ndoko memango esi to koli hein na ndenge to banana zak le tango ba no benga msuba voyou le to sa suba voyou to ba comprendre que to ba responsable to na basi na ndaku to bali pe basi na biso to sa ba semek to na ba bokilo il faut to se respecter na pesa ka avertissement ya liboso we ranson na ujibem piana so amoni que oui ils ont ma baby lo nyonso ba bongisaka to ko dérouter na ba langage mais soki eloko komi ko persister ya ko lekaka pona ko insulter po sakara finga imutu te alobi ke wenge se sila atangi kombo ya wera tatangi kombo ya JBT wenge dans l'ensemble po masela pe a ko leka bi ke wenge sila te
Blaise Boula koloba wenge silati. Makaba koloba wenge silati. Adolphe koloba wenge silati. Mais tant balobi wenge 4x4 ils a personne morale. Balobi werati. Ou bien baloba que so ba bige wenge maison mère ici là. Vous comprenez? Là c'est autre chose. Mais balobi wenge 4x4 et si là. Et ça normal donc yangonde sali que Sankara de Kunta les rapports finga Zakari. Et puis tout bazo mona. Maintenant, on doit réagir, ou bien Zakara réagir, on a faux. Allez, sur le téléphone, Zakara m'a mabe. Maintenant, Sankara coûte à Ofinga, pour mon normal. Allez, il y a une émission, alors que oui, il y a comme ça, où est un millionnaire. Vous comprenez? Tant que lobby, lobby, il y a ça sous Zak, les ça d'école. Au moins, c'est que Moutao Bimazo Bezaï. Abanda Ofinga faire et Banda tant faire à l'ombre de la maison, mais faire répondre était yemo ami mona ki bimazoba mais faire aza mutalo barate biso to lobaro fingi Zakari biso to finga président la bino c'est que la bana ebele ba teti mabe biso to za ba jara ba to za ba jara te ko net o tangela ngoma musicien o zake oh voici ma main droite ouverte yo ke tombe la gauche mutaba zamba bongo o cultiver la haine et non la paix ba artiste a dengo na bongo ba taba zamba ya ko sakana te lelo neza boye bakomo boya ko pese visa pour ngulu amemi na poto ça pas le problème oh akomo conseiller ba fali abatu o fali mutakoti ya sala nini ke ba pese visa tete mundela comprendre que niveau zo memangulu palado madame palado monsieur atata banakati ya zate donc azo memangulu makasi yanga ya turo même 10 ba wo pesa yi tabu na ba fabrica ça bon fabrica ce que ta memingulu te ba musicien de ba okima to kata se ba musicien de ba okima mais oya weza ke bangulu nde ba kima c'est-à-dire a comme maintenant ba pasteur na che teinture koto ya jaune so ba bi o tali na ko pasteur na so bina pena dongo aso balola luketu mais nzoka ngulu et puis azo memangulu Elliot Bondo Mekenda atika na Canada dossier bangulu ayebi ke soka ye awa bato balia ba mona bango ba kolukisa ba okangisa yango batika ekuna de maman de la bon yo tanga ni tem talia mbongo wera mutalia ça travailler na yawa pour lelo orchestre kufi mutalia mbongo ne wera ye moko oye bakate lelo maison mère kufi likola biloko wana po ba Elliot bazati po Elliot so azaki na ndimite ka ko permettre mutu roi Sankara afinga Zakari na biloko Zakara sala bango donc maison mère lelo européen Zakari merci ya boye ya kofinga c'est-à-dire na comme mon importance c'était à soutenir ba artiste ngo ayi bata basaki intervention rapide Isaac la sala raté abia ce que boka libanga na kati wera déjà banene ko bima yende mutadiembeleki na mupepe na yende ayaki abazaki pembeni na ye total ka tosonga na période wana ba mi pepe ngo za ndeni wera ebolo bati ezate ki azaka baba non c'est-à-dire na langage ya TV bo ko lobati la stratégie zoke beli est-ce que tu vas ngo que wera répéta 2 semaines et pas Koffi Olomide comme musicien à Koffi Olomide non tu es bien yo mona dia o so ga dia que wera répondre Koffi a répondre eti kwa bigi wana azara presse pas ça les belé ils en a ba contribuer pour wera za la wera uzu ba Koffi Olomide uzu ba Pepe Kale ba mama chala mwana vous comprenez ba tu soutenir yo ezake wera za ba o bena ki o yemo yemba bike ba linga na bambambati akasi o seru na jibe makambu ba ke Canada ba beti nini Bataclan bana mindele ba beta ba jeune wana akasi wera beta parler des sports et ce parler des sports wana eleki Zénith na munene mais pas Zakara kumisa yango c'est comme si parler des sports eleki Zénith na munene nyonso wana ezaki ba stratégie ya Zakari te pour on sala artiste allez soit lobi ka fabriquer yo mona o mabe ya kotinda Sankara zoba mo apam mais bon le babongo test que boza sirium tatindi Sankara bobi Sankara de comportement ndazala so eza yete atinda batu aloba na TV que oui Sankara totindi yete bonjour nanga yo lo babona na otindo ve Zakle oh bonde na yebo pena Zakle Zakle ngapi na yebo na Zakle
nga pena na exact po biso de ndima te wera tinda bato monte liboso to avertisaki mais to moni ke wera lobeloko te siko to kompe ko take oyo koyeya wera loko azanga na ba relation na ye na ba biso pe ba relation na biso pe to kutana nanu to yeba pe ya banani leki po seruane za watanga kabila po wera chaka kabila po makasi siko pe komitambo ya fachi biso to chana fachi na po po komi bongo mama moko to sala ngo ba kongo to ziazilie moko foto sala ngo po tango kasavu bazala to sala ngo pe comprendre turo pe to sala mena fachi nanu to sala na fachi yango nozo banga te na obanga ni neti wewa wangisanga na iloni siko solution ni boko zo pona moto oye kufa solution wera benda bazoba na ye matoi atindi mutu alobi ke oui yete mutatindi bango un point un trait nga na okanga munongo na nga na oya osenga pardon kutu tant que wera otinda te nga na koleka na TV na kofinga ye ndenge bango baofinga Zakari po eloko eza lokwa ba réplique biso tosala tokondima te mutu moko lokwa basankara de kunta zoba pampamba niveau 0 na mutu lokwa musenzi moko lokola atie choko kutu donc lokoleka na mwasi akolumba na solo mwa mobali mumba solo bongo bien te otanga babatia ko pampes zotanga ba mai oh botala ka bien tala pe na mona ke oui pampes ala ta na pampes bon mai ezobima mwa mobali ndengo na sigoyo aloleki ofingi Zakari aza mobali tata ya bana bokilo ya batu eza sous normal te po biloko epesi biso bina ba réserve ya makambo ebele ba artiste ebele ato sengi to cha au poids nazo cha opena na koko kota batonzo tutu na liste wana ba kota nanu kaka eza ka bongo te batombeka ba victime po qu'est-ce qui prouve que soyez za ke wenge maison mère Zakara sali wera te asali we o asala ki énergie nyonso abimisa pona wera lelo ba komina e komina point ya koleka ba finga ka ye qu'est-ce qui prouve que ce que zakutu na moto ba bimisa énergie makasi bongo ba o mususu mais faut bomango po sanga lobi ke pa finga pe ba ministre non ba komo kota na chef de l'état en tout cas respect na mokonza mboka Sankara makambu wana en tout cas to banga makasi wana zali kudia zali numéro 1 mutu azokamba biso na RDC oyo son excellence papa na biso Fati Béton en tout cas tabo olekaka pona kolobaka babiloko misusu bolongola na kombo ne bochango mupanzi biloko bongo et ça la propreté kasi yango na lelo na zoloba te mutu so aza mayele te ikoma rati na ba niveau wana place yazo kendi poneti dossier musu na yoki o Zakari yemta longoli kombo ya wera yango wera beti te kuna na Dubai voilà oh nandeni wera si ba esa azoki na visa ba pimelie visa pour ba bike même za na Dubai ya mema ngulu mais kombo ne ezalaki na ngo uchango nanu toki ke kombo na ezalaki to ka trésor lumière avec kombo ne nani Zakara za nani kuna na présidence pour a effacer kombo na ye pour organisation zaki yete yazaki maître ya cérémonie pour na ko animer maître ya cérémonie et suki wana mais comprendre wana zaki masolo ya présidence est-ce jibene azanatanga zaki caché na ye amona Zakara zaki wana mokili mobimba ba moni ndenge nini Zakara solo laki na fachi na vidéo on comprendre wana zaki pour na relaxer ke fachi ba mwanza o batambusa ke facha dae yango mona ki Zakara ke ndeko na pour na relaxer mokili mobimba ke facha za na bomoy ndebo mona ki vidéo wana na masolo ayebise ke na okende Dubai bona boabité zo pena makamwa mais oza bien mais organisation tout on est sa présidence donc batu bolongola pena na mituna bino ndenge zoloba na présidence makota ka ngulu te présidence c'est-à-dire que ba o baza chargé à makamona bango nde fo ba ke oui pona likambo bobo kende pa mutu te ba mona batikali jamais au mona kutu ke organise Zakara zakira maître ya cérémonie mais obi makamuji basala ke kuna second niveau ya boud o abude Zakari kuna don na ebiti nga bete etoli nga boyaki na obima Zakari muta komina akuta na chef de l'état
omoni bolinga te etokotisa baroger ngando bakotaka tolinga vraiment te parce que namoni bango baolakisaki baza bato mayele bango balobi yango te sakaka moto alobi yango mpena na besoin te ke totushaka bango mpo babato aussi baraisonne jibe ndenge adiscipline bato na ye ozo comprendre ça montre que intelligence eza wana mpo tomoni te ke roger ngando alobi omoni mosaka alobi te donc siko toyeba te oyo ya Sankara de Kunta eza nini soki eza ye moko tokoyeba ngo mpo Sankara de Kunta amata akita aoyeba sor ni na nsima biso tozala na bareserve ya air mo ya kofinga wera biso kofinga wera toloba baréalisation makambo biso ezaki ntan mosusu bato bayebi te to mosika ya secret mais tokofinga wera te on comprendre ya Sankara de Kunta siko yeba insulte voilà zofinga koko loba neti Isaac la joie téléphone ya Gladys soki ya nani eza n'importe quoi donc omoni déjà babiloko ya ndenge wana et puis nakoloba na bajournaliste oyo bazotendre micro na bango boluka na bino ntan mosusu buzz information non eza information te mpo omoni fo toyebaka information nini fo topesaka mpe bato lelo yo okozala na problème mpo lelo ekomeli Zakari ekomela mpe yo sikoyo yo ntango yo ekomeli yo nga fo nasepela na encourage parce que eza information donc bajournaliste fo boyeba yango lelo Sankara de Kunta yo tendre micro po afinga Zakari mais yeba ke lobi mpe ntango yo koloba likambo moko akoleka na chaîne ya moninga mpona kofinga yo ocomprendre ndeni esalaka donc il faut comprendre mpe eloko wana ozalaka journaliste eloko ya bino mais soki bozotendre micro na yo mpona moto afinga ye eza bien baotala yo na tv na bino nde oza na besoin information mais yeba ke lobi mpe ekomela yo mais ntango ekomake problème ekomi ntango mosusu yo babeti yo biso mpe tokota ti donc guerre yango lingo ekota ti na bato ya tele te tokoma okóma na so na suka mpo émission na so ebandee déjà lobi na butu lelo nde tokosisa suite nango tokokóma so na suka tomoni meshe mati mabe en tout cas totika maria bato apema na ye boyebaka aza marie soki alobi oyo etolomo eza awa wana eza mpo na madami na ye ezaka mpo na kolakisa bangunaki ye aza mobali c'est tout makambo te bokoma kobengaka yango plus so numero na ye topeka mbote tosepela ndenge alobaka tosepelaka na tai na ye en tout cas soki mpo na tai nde bosepelaka na ndenge alobaka na kopesa mais soki mpo boyeleli leloko wana basi wana 4 bokima alobi na ye katika aloba booluka na bino ye te so bameki mpe so baye mpe bazwi mpena nanu eloko premier soin napesika premierzo mafuta mbila premier soin kaka vaseline te mafuta mbila ya mobimba mpenza oyo naturel bambole petit pont todouble mbala moko selembao nake kopema tina tokebela nzela bambole petit pont tozokende kaka tokolokota bato ti selembao nake kopema tina ipeni na libulu wana place libulu wana esalami mibali mpena bazali awa ti bobika na oseka vie tomona so na suka mwa bambote mwa conseil mpe na bapaster bamakambo na bango yango mpe koti so toloba mpe kaka mafuta mbila parce que bapaster conseil moke etaka likolo eyindi tomoni mpenaki vezaki aa na puissance talaka ta makambo ne bande oloba likolo donc efongwami mbala moko bon napesi mbote nano na bandi na ye moko honorable Zakari baso prêtre idéologie nzambe moto asala bango bazala fabrika bango lokola fufu fabrika bango baza eloko te tozala bino mayele pikle tobandaka mbango tokozalazala toujours wana bambata mokolo ezali okozwa mpena ke wi baimage ebimi ndenge nini tofabrika bango ezali baimage ezali biso tolobaka te santu toma buka mona buka kwikila otie tembe tolakisi bino demos baimage kutu ya Sankara première fois leka na TV na ndenge alata ba veste minene ya Adolphe Dominguez ya ezaka griffe nini ezaka so ya 97 boye Mazantomo ya Adolphe Dominguez nda leka nango na TV ya yeti melaka ye tala munene nyonso wana siko toloba ba image ezali na pesi mbote na ye moko tayi sentiment le grand mon père ouais
Grand prêtre à idéologie depuis Mikili. On a un fan d'ici. Prêtre à idéologie. Kams Kamen, un caméraman international. Na fan ça massa tout ya idéologie. Balobi guerre ça na mboka. Idéologie toujours il y a Russie na Ukraine. Bilesko ba kotoni. Côté nyonso. Na Russie na Ukraine. Po ba bombe zo beta mao. Omone loko na betu yo. Likama bangulo yo. Ndenga zaona were bandu pese su visa te tozana binwa. So kangela baninga masolo ko. Oh. Kasi te bango ba ofinga biso. Ngana lobika pekisa e. Po wana za premier épisode. Nana mususu na kubimisa. Héritier mfuki pekisa ka ngo de bomaka moto. Vous qui kopekisa ngate héritier vous qui kopekisa ngate. Yango lo moninga na zo yebisa déjà na de la forêt. Apenda batu na ye matoi. Mingi na oza na ba réserve pour na CDJ Mampata. Ma pasta. Ma pasteur bambote kotoza. Ser na nga ya kitambo. Vous comprenez? Ser na nga pena ya kitambo, nga na kitambo na Maniema bango baza na lado na coin. Oyo eza kutu bandeko ya CDJ Mampata bango ko ya kutu. Pona ba guerre na bango baza na ba succession ba palais. Comprendre? Poza na ba palais musu eza nango ya sacré ya sacré. Ba palais musu so mo na walwa yawe. Eza ya sacré ba changer kaka ba livrer. Oh, tiko ba makamba bo. Biso bi wera za mapango. Ba guerre eza na famille te. Ba guerre ya ngomoni bilo musu mo to lo bango eza te. Ba sankara de tout compte na ba kimisa bandimi. So ke na église Mampata. Okuta ka ba protocole na ba intercesseurs mutu azaka na bandimi ba yakati. Pona ba sankara de compte. Ba on demande nini ka sama pasteur solo. Pona ba bêtise ndingwa. Benda bambwa na yo bazoba no matoi po ba prise ezali. Oyo ezaka ngana lo bagabo na opesa ba avertissement. A église ba moyen bandimi ba ezati donc mera bimisaka mbongo chaque fois. Pona air mo bandimi kuna mo transport na bango ezo bimaka na poche na ye. Bandimi ba yakate. Kende na église au sale expérience on m'a que ata un ka bandimi ba yakate. Neza kabilo muso za kutata bande kwa famille. So pourquoi pas OK pas vient abiso Patrice okuta bandimi yele au saranate. Wana donc pour comprendre ga eloko wana nuance. Wana ba o za deuxième soin. Wa mais so so pesa hit. O deuxième soin. Na obong saka matoi. Après bon soit traitement et solo. Po siko makambo ezali. Ba mirage tango ke bima pena to buaki. Mboke yindi. Ouais, merci beaucoup. Quand on va mettre ma solo au kuta, biso to mettre ma solo ya solo. Ngana biso to ba journaliste. Ya za grecomen, a ole kana te ba mettre litolo. Biso to ba journaliste musana biso yango lisango. Vous comprenez? Différence à biso na bango yango wana. Po bango bazala fallait biso ndeto zala. Comprendre? Donc ba bunga raté yango na enfant ça sous na fan sous nani. Jean-Flix basanda dans tel héritier testamentaire appelle légendaire. Tala nenge bazako bunga to ko expliquer bango. Mais quand magie soit double magie dit to ça na bango bongo. Frappe ya makasi. Bendele ko ya te po mbata ezali. Nazo préparer ngo. Nazo banga nde po turo to ko banga suti. Prison to ko kota yango. Ezaka pona mutu nyonso mena ko bima keba. Na rozwa tour car avant na elonga prison na moni boye mutu ke baluki. Nenge sala ke na héritier. Ekas. Baluki lika wana. Et on s'appelle kampoto la que force ezali. Taka yo muluba. Oh, chako eto esali nanu. Mancha mumenu. Voilà. Mancha mumenu di. Ouais, dans cette fondation. Benjamin Panzou leader à Kalunga, caméraman mystique ou à Kotaka. Fisto Boko caméraman de guerre yoebi. Nous avons fan de son anenga mukiete. Na fan de sa bienvenue mayala e. Torozana bango bongo match ya likolo. Mbate zali. Toko banga mututi. Po ya turo ta na oya. Omoni so oye ya turo. Wera penande na ko taye kitoko. Pona biloko pena aso na bimiso oyo. Bino bozaka na lingala to finir lokola fufu. Siko lingo taye lisusu. Ah? Faut pemisa mutu. Photo lo barandengo na tanga opemisa mutu na yo na te. Abende matoiti. Ngana ko kamula pena na pince. Na maboko sute pince pena. To kamuli pena. Poto sana bango mayele. Moni wera bimisi so yisinga so. Ora liso nango e ate. Sans impact.
faire egola mikolo oyo dynastie mystique yoka bachan wana dégâts moto alekaka bango tout oh faire aleki bango tout na koyemba yebi te na maison mère depuis faire alongwa maison mère ekufa yebisanga na maison mère neti chanteur ni aza kuna ye mona ayebi na koyemba te ye mona weba ko boyeba ko yeba oh moi kutu bien oka ba chanson mona 13 ans mama muta bongisa ngo fere ye mo alelaka ye ayebi muta meka ko sauver mu ketanga tikala za héritier pa kei donc hôtel bina bo mbula na mbula eloko ezate awo weba comprendre bana zakle babimi bambote na petit zakle en tout cas tokolinga bobeta manga tokozo bongo pona baloba basolola kolongo pe loko ezo déranger biso to moni de chez manda numéro opesa tena obanga nde opesa numéro po mambolo ba ki na pesa numéro bo wazo mtu makasi ba oza bongo bazo numéro te ba pe na obanga kota numéro penza ni ma obanga te po mutu tu na oyamba ye oyena nenga mystique okuta ngai oye pena na ndenge pena dongo wabna ke oyena nenga gwa kozwa double magie na pena mubimba yo kasi na ona kisa oh makambo ezali awa double magie ezali akobilo ba lube na makasi nyonso toza nango baba tinda ba kisasa yo ba kateke awa ba chef coutumier bazaka na kisasa so to sala bokoko ya nzambe ezali awa bokoko pena ezali ozo beteze denda tibali kutu pete to apena mayele bobongama yango na lobi lisusu mukolo na kokutana na yo bila saisaka ba G moni ba patu ono zo pa bil ezaka ba G yanga pena no mo pena don o sentir que mobile ala liao likofe bom etobolaka mutu ezate mo evimbi sa rezali bobo ba déjà mana to succès la ngala clôturer mission de mona sona suka tam so bosana mutu moko bien mbote to moni pe fondation taï setima to mekana okena po doser no esprit fondation ndengeni mobimba ya nyami fondation yi taï setima les grands mon père ouais toza wana pena donc association donc fondation ozoya pona ba aide humanitaire surtout pour la maman étali social tous à la peine surtout tant y est mort parce que kalamingi était faut on légaliser et puis tant y est mort to bandit ko action pour musaleza makasi faut soutenir ba konzamboka na babiloko wana nyonso ba idée bongo za batu mingi te omoni ba idée ba taï setima bazo zo en tout cas patriote fanda ko boule ba idée ne pesa mina ne kongo yo kaka kombo ntima Timancien. Donc prêtre donc on sentit que moi na poto mais azongi toujours ma belle mami. Bana ba Congo. To zala na bino na cadre la rotamla na fondation Changu Star. To kita wana. Po bango ba kasaneti to relaxa bango ke to leki bango na nombre. To leki bango na boule biso to sala bango to fabriquer bango lo kwa fufu. Ma avec taï sentiment ma solo eza kitoko. Oh bango ba ganga ki bazaka très populaire. Apostila ka bimata député. Ata na commune Gimbantseke to mona nani abima junior abima beta bango nyonso onga populaire sia ya wapi na mboko ya bino ba vota oti na commune o place o kansai na changu pana bango za wapi chez bango na changu la chana banda na Gimbantseka kasa kuna yo chini populaire ba yo oze le côté pona ko la saka le côté ouais rason azala le côté yango ba fotaka été Zakari babaso mwana lukunga somba parler na kitambo ba voter massivement na lukunga on comprend wera pena cha libaya bo zéro kwa yo phénomène te biso to sala phénomène oze lote so da po oza phénomène bima député ata la commune moko ba voter kaka et mazo travailler am so bima bo so ko bima olobani walo coûter là le côté te pas messi la raté Patrick Mubenga de bouche après ça Patrick Mubenga de bouche bambo Patrick Mubenga de bouche na fandisio na ndenga mukiete bakolo bakolo mbeto sana bango mayele bere toujours là liawa ba soda bazali idéologie ba soda ya Fachi ba soda ya Zakari babasu to fandiao bendele ko ya te taka mokonza mboka obenga le mula yo sentir que betwe ba ou différence yena masha mumenu tolie binodi
Bon, senti même en 2023, niveau de lié Batou. Avec Yemoro Fati Béton, hein, les déboulonneurs du système. Merci beaucoup. Merci beaucoup, DG Manda Lobby, Papa Libania Pembe. Talaka Kayena méchant, ma bébé Bongama, Baïba Image Zali. Monsieur Toyara toujours que soit le Kaka, nous sommes les Kaka, to fan ici Bambote, Baïpa son excellence, ministre de communication, Patrick Mouyaya, Bambote. To fan ici Bambote, pas ya ministre de communication, Patrick Mouyaya, son excellence, Bambote na Tromote, ma maman Benoît, Bambote na maître Nicole Yanza, na Jarel, na Brice, na Yaya, Bambote, to bosanite ya Guillaume, to fan ici Wana, Balobi Michel, Batutu, na kata staff na kata cabinet Bambote na bino to bosanite cordon héritier mfu qui na la crèche to peso Bambote papa muté à malamu mère Aziz Egila va forcer santa de pouvoir Naomi Kose ala sanfudi mama lopango mama Adèle Mwanga Mukelenge mela mama papa Aimé Hubert Mukelenge mela papa balobi bien na boutique ba bon séjour à Kinshasa. Tobosanite to pesi so Bambote ba bongali ba ingénieur Claudio Motema Lorette Ibubu balobi Jento Aliangando bongali bongongo check MBK TV Moupe Pasika. Tout l'internaute vous s'abonner na MBK TV.